Merci Nabino au bon message pour l'anda chaîne Nabiso pour l'anda toi na poste Nabino de bon message pour ta la biso vous s'abonner ma classe pour la chaîne Nabiso émission Lelo sur Lelo de voyez bien que bagou moi la mumbala ou solo solo à tonda partout si na mi pende zanga tâche émission Lelo tenu kolobela quand est kolobela car les katana les bolo émission auto mission kolobela ya mwana ming ming toza pe mpanza ba papa toza mpanza ba papa papa comment on n'en passe ti hein au mona ke yo oza likata mukie ke makateza tous les sorts likata mukie zali ya munene pe zali mais aka production oyo ko ki ko sala pour moi ça yo kaka bien ndisi nga bagune na zabu ya linga likata makasi na linga sala ba jeté na likata linga ngoma kasi penza ya trop mais na linga production moko ah production onga ko ki na préférer ma kasi fini biso yango e banji to na posa na bino de bo mesana ko landa biso bo s'abonner ma kasi na chaîne biso fini kitoko tv émission lelo et ni koloba po na bino ba papa ba papa émission lelo et ni koloba likata na libolo ni kolobela bongo ke eza papa eza tous les sortes nyon soya makata o mona ke yo oza likata moko ya mukie ke mais bati misusu soza likata mukie mais ayebo sala mobali très bien hein o mona susu musumu soza likata munene mais akokane ya ngoti akokane ko sala ngoti mais te kolobela pona bino pondetse ngandi na zabu ibagundi na zabu ya trona lela na ngandi likata na ndinga GT na linga ka demo bala sala nga ka bien po biso mo pe ni ba o mo pe mo bala ebo sala te mais moi si au travailler mo bala très bien hein ndetse ngandi na zabu ata mo bala zo no makasi te ata mo bala ebi no ko sala penda bien te mais nga moko ko banga te no s'occuper na nga po na yo non sala tout kapo mbai na ngayo kabi. Ok, epe mpanza ba mama. Ba mama. Omu na mwa si mususu. Aza pembe. Mena kati ni kuna zaza ya obibo. Menga baguni na zabu we. Tolo ba propete pene vino ba mama. Nga baguni na zabu. Na zabu partout nyon so bien, très bien. Di na zabu we. Ke mwa si mususu omu ni boya. Lomu li bilamba mbala omu ne sonde ni. Sonde ni. Pour sa propre tina kati pour bon sokola pour sa propre partout pour mon bel moyen sakana non ezati pour ba penza ko sokola boye ko sokola ko ka ko sokola ndeni ko sokola ya nzoto pe non ni ka petili o mon libolo ndeza ba so atindi non lo bana mino kandi non lo bana mino ndesi mutu ndetsi nga bagu so bengi nga rendez-vous to kutana ngano poza makasi po bonga mapenda makasi ya trop parce que po nde na lela likata na ndenga jete nde na zabu nditsinga bagu so benga na rendez-vous il faut za makasi penda ya trop po bonga maponga ko to na lela ngo makasi na lela likata ya trop pa makasi penda ya trop hein toza na mpanzi ya ba papa papa mingi mingi penza ba mama boti bo pe mano na zana mpanza ba papa na lobela trop po na ba papa penza ya trop o mona ni bal misusu soka linga si ba mwa si fa mela ba kis amela ba bo mama ba tanga wisi o ndeni poka a matali ko la mwa si pa si ba mwa si ke makasi ne moko ya bo moto ya mobale zati nga bonga pona nga bagu elobela nga linga siko mobali pena za propre makasi ya ye moko penza ya nzoto wandizala bien hein omuna mwasi nani nzabu ko na linga mobali na nga ifa pa poto bandamba na moko ifa asimba nga partout na sima se mibali misusu bazala ke akaresa mwa site asimba mwa site mba moko azima mwa mwa salalise na mbetu mba mwa ka matelie
c'est fini pour naï. Ce qu'on a pour nanga, mais il n'a pas mon bel pénis, ça a caressé nga partout. Pe assisté nga partout, soto mon bimba. En fait, à quoi na na point que au côté les catanes, na les bolos nanga, nga plein na linga pénis, na comme pas na souka pénis. Asi singa isansi manyo sope o nazaiki nongo pinza na sima ya tro na suka bazwi likata na koti sina libolo nanga pe nga ni nazabu eko na linga mobalo ako beta nga kumoko tindi nazabu to na linga likata makasi ya tro nga linga mobalo zana basi abeta taba 4 ku 7 ku po nga ni nazabu ebagu na lemba ti na lemba nguti elo bingi likata na lemba nguti ya tro na linga siku mobali a sala a betanga a sala baku o nga linga kana prefera mingi ba siku ba 5 a sala ngo pe mopanzi na bino ba mama na yokote so mopanzi na bino mama il faut ko caresser papa o caresser papa partout o mona mama so sa mi bwaka mi kana mbetu boy pour vous ka mobala yo koti sa likata na na libolo na e à côté ça n'est ici mais pour na ngandi na zabu eko pour façon on na linga ka pour na linga bolingo makasi ya trop na linga penza ko na caresser mon bal na ngas partout na nziko caresser partout na nziko fiko sisser partout nga penene na zabu na sisati na mabindi on nziko sisser mon bal o sisser bord mon bal na simo sisi na bora mobali okoti tina mabindi soto mobimba na bandi ko sisi pe na mo na linga ka premier maye bi mana likata mobali nga moko na melango mbana nsoto na nga eh na sima yo silisa ko lia na ye asilisa sokoli na sima yo silisa ngo nyonso e pa na nga ndi na linga mingi sersi eh o mona mo simo susu mama moi c'est le bal là mais y a où moni le bal et bilé bah ok na kobi mali banda ok na kota la moni moi c'est mon sous le banda là tu le comme cousé à craquer fiona mais papa mon panzi n'est bino ba maman puis maman il faut que l'atte puis aux hommes c'est le bal bien sûr et c'est mieux que l'atte la papa est mort bah sersi mon bal ailleurs au couteau moi na culotte sur mon cousé mon bal ailleurs au couteau moi na jupe à mon cousé o bala yo kuto mi atala ti li puta siko yo tana to me li puta na kati no ti loti eh e voyo servi papa e mo pesa la po fongo papa moni pe pa mo sit eh ba mama mo sala to mo ngani na zabu ko mo bala na nga iniki maso papa uti pe na mo sala aye na sima ya ko lia ya ko silisa me aso ki pepe po na nga eh a sel po ngani na zabu ko na linga bilo koto na pena linga likata makasi ngani na zabe bago na linga likata makasi koto mwasi msusu mwazwa tante yobi misali su mai kote na libolo mwa sana azwa tante po ngani na zabe mai lae koti nyoso na libolo na nga eh ba mama busa la tu po na ya ba papa eh busa la tu sutu nga na za mwasi na za por koto na za por koto yo pina linga pe ndine ndi na zabu na mwasi na za ta pire pepe po na bino ba mama faso obino bokuki kozala eh faso bokuki ko cadrer papa eh mon papa ki ndepi ko to mususu azati azaka e pa na yo pousa la tu eh na lo ba pe mingi mingi na basi mingi ya mabala ko bala tike o mi komi su lo ko ama mama mon boue o komi su lo ko ama mama mon boue ke ndo bali ti me bagu to ana posa na bino bo sabone makasi na chaîne na biso film kitoko tv eh to ana posa na bino numéro na ngape plus 243 090 69 51 592 ming pe ana soki parate na Facebook mais so bo bengi nga na za tout le temps wana na bino obomesa na ko landa chaîne na biso film kitoko TV obomesana ko landa to na posa na bino ndibomesana ko tala biso bo sabone makasi po na chaîne na biso emisi ke bagu mwana mumbala wa solo solo atonda partout ti na mipende mipende zanga tache emission le tenu kolobela kande to lobela ka likata na libolo
émission auto mais sans colobela ya mwana ming ming toza pe mon papa toza mon panza ba papa papa comment on n'en passe ti hein au mona ke yo ozali kata mukie ke makateza tous les sorts kata mukie zali ya munene pe zali mais aka production oyo ko ki ko sala pour moi ça yo kaka bien. Ndisi nga bagune na zabu na linga likata makasi na linga sala ba jeté na likata linga ngo makasi penza ya trop mais na linga rapodition moko ah podiso nga ko ki na porte nyo so ya makata o mona ki ayo oza likata moko ya mukie ke mais bati misusu so za likata mukie mais ayebo sala mobile très bien hein o mona susu musu so za likata munene mais akokane ngoti akokane ko sala ngoti mais te ko lobela pona bino pundit ngandi na zabu ibagundi na zabu ya trone lela na ngande likata na ndinga jeté na lingaka de mobala sala ngaka bien pou biso mo pe ni ba o mo pe mobala ebo sala te mais moi si au travailler mobali très bien hein dit ngandi na zabu. Ata mo balo zano makasi ti. Ata mo balo ebi no ko sala penja bien ti. Men nga moko, ko ba nga ti nan so kipe nan nga po na yo. Nan sala tu. Kapo mo bay nan nga yo ka bien. Ok, epe mo panza ba mama. Ba mama. O mo na mwa si mo susu. Aza pembe. Men na kati ni kuna zaza ya obibwa. Men nga baguni na zabu we. Tolo ba propriété pe ne bino ba mama. Nga baguni na zabi na za partout nyon so bien, très bien. Di na zabu. Ke mwesi mwesi so mwoni bo ya longoni bilamba mo bala omone so ndeni ti. Poko za popre ti na kati. Po ba osoko la, po za popre partout. Po mo bali mwaya sakana nan ezala ti. Po ye ba penza, ko soko la bo ye ba, ko soko la ka waka kase ko soko la nendeni. Ko sokola ya nzoto pe na onika pe tili omo libolo nde zawe ba bengi nga rendez-vous to kutana ngano poza makasi po bonga mapenda makasi ya tro parce que po nde na lela likata na nde nga jete nde na zaboyi hein ka nde na lobi na bino nde tsinga bagu so benga na rendez-vous il faut za makasi. Kasi penza ya tro po bonga ma po nga ko tona lelango makasi na lela likata ya tro pa ya makasi penza ya tro hein to panza ba papa na lobela tro po na ba papa penza ya tro o mona ni bal misusu so ka linga si ba mwa si fa mela ba kiss amela ba bo mama ba tanga wisi onde ni poka a mataliko la mwa si po si ba mwa si ke makasi ne moko ya bomote ya mobale zati nga bo mpana nga bagu lo bila nga linga si ko mobale pena za propre makasi ya ye moko penza ya nzoto wandi za la bien hein o mona mwa si nani za biko na linga mobale na nga ifa pa poto bandamba na moko ifa asimba nga partout na sima ni ben misusu bazala ke a caressa moi cité asimba moi cité mba moko asimba moi moi sala lise na mbetu mba moko matelier c'est fini pour na ye si ko nga po na nga ma linga pa mo bel pena sa caresser nga partout pe assister nga partout nsoto mo bimba avato akoma na na point ke okotsa likata ne na libolo na nga nga pena linga penza na kompa na suka penza asise nga isansi manyo sope o na zaiki na penza na sima ya tro na suka bwazwi likata na kotisi na libolo na nga pena ni na zabu eko na linga mobalo ako beta nga kumoko tindi na zabu to na linga likata makasi ya tro nga linga mobala za na ba abeta ta ba 4 ku 7 ku po nga ni nazabe bagu na lemba ti na lemba nguti elo ba bingi kata na lemba nguti ya tro na linga siku mobali a asala abeta nga asala ba ku o nga linga kana prefera mingi ba siku ba 5 ku asala ngo pe mopanzi na bino ba mama
ba mama na yo kote sumu panzi na bino. Mama, il faut qu'on caresse papa. On caresse papa partout. Au moins, la maman, je suis allée boire comme ça, je suis pour vous, quand je suis allée à côté, c'est le katane, c'est le bolo, à côté, c'est le mais pour nous, nous avons dit que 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 nous avons caressé mon bali partout. Nous avons caressé partout. Nous avons sissé partout. Nous avons dit que nous avons sissé. On avons dit que sissé mon bali. Nous avons sissé bord mon bali. Nous avons sissé na bord mon bali. Nous avons sissé ma bindi. Nous avons sissé. Nous avons sissé. Puis nous avons la première maille qui est la carte mon bali. Nous avons mélangé. Nous avons mis la première maille qui est la carte mon bali. Et la deuxième maille qui est la carte mon bali. Nous avons mis la carte mon maman. Bon, mon bali, nous avons couru sur la bandati. Au moins, je suis un peu plus de retard. Je suis un peu plus de retard. Je suis un peu maman, je suis déjà tout. Je suis un peu plus de retard. Je suis un peu plus de papa, si tu es un peu plus il fallait que tu es un peu plus de retard. Je suis un peu plus de retard. Je suis un peu plus de a silisa sokoli na sima yo silisa onyo swe pa na nga ndi na linga mingi sersi eh omuna mwasi mususu mama mwasi li bala me yoko moni li bala bele bo okenda ko bima li banda okenda ko tala moni mwasi mususu li banda leti loko mukusi a craquer fiwana me papa mupanzi na bino ba mama pi maman, il faut que l'autre puis aux hommes c'est le bien sûr. Et c'est mieux que l'autre la papa est mort bas sersi. Mon bal aille au couteau moi na culotte sur mon coussin. Mon bal aille au couteau moi na jupe sur mon coussin. Mon bal aille au couteau moi attends l'autre il pute à sicoyo. T'as na tout mais il pute à na quatre nous tient l'autre. Hein? Elle voyait au servi papa. Elle m'a pris à la peau fondue. Papa mon épi. Pas moi sit. Hein bah maman. Mais c'est là tout. Moi quand on est dans un bureau, mon bal n'anga inique. Mais son papa où tu peux na mon sala. Aïe, na sima ya ko lia ya ko silisa. Mais a s'occupe pepo na nga. Hein? A sel po ngani na zabe ko na linga bilo ko to na pa na linga likata makasi ngani na zabe bago. Na linga likata makasi ya tro. So papa si so lia, a si sinyon so na sima ko ti na chambre. Na s'occupe pepo na papa. E msusu, première coup. Ezala ya papa. Na libola mwa sana. Azo tante, pourquoi nous avons des mains là et continuons sur notre bolo là? Hein, bah maman, vous savez là tout pour na ba papa. Hein, vous savez là tout, surtout moi, nous avons moisi, nous avons pour koto, nous avons pour koto yo. Puis nous n'avons pas une ni nous avons bon, moi sinon nous avons pas pire pire pour la bino bah maman. Faso au bino beaucoup qui causale. Hein, faso beaucoup qui cadre papa. Eh, mon papa qui est depuis côté mon sous azati azaka est pas na yo pour ça là tout hein non le bébé mingi mingi na basi mingi ya mabala ko bala tike o mi komi sur le quoi ma maman mon boue o komi sur le quoi ma maman mon boue ke ndo bal tiki toko tv o bo mesan ko landa tout le temps bagou to na posa na bino bo s'abonner ma kasi na chaîne na biso film ki toko tv. Eh, toi, on a posé un bino, numéro en AP, plus 243-090-69-51-592. Ming, pe on a s'occupé de na Facebook, mais si vous avez tout le temps, on a un numéro normal. Numéro en